Ouais, kitoko makasi babi page ya vitesse, page les news des stars congolais, page ya makambo, page ya solo, page ya confirmation. Ouais, bon séjour, bon retour à Kinshasa. Just Tambwela, Suédoise, babi toujours Suède, hein? Suède na Suède. Ve na nga Just Tambwe, bon retour à Kinshasa vraiment. Nasepeli ya trop. Un grand merci na le big boss Werrason, le roi de la forêt. Mon président, mon président, votre président, leur président. Hey, eh, pardon, kotala ya centre de santé lobi le big boss Werrason moto atindaki ngai kuna nakende traitement omona bafacture omona bafacture ya ba 70 dollars ba 90 000 francs congolais. Donc grâce à le big boss, le roi de la forêt, nakendaki lobi traitement na centre de santé Mokua. E mama ye Werrason, Werrason, rien à dire, rien à commenter, rien à face. Donc esalingaka mpasi, esalinga mpasi kolongwa na ngai, kolongwa na ngai mbala moko bako botinda Kirikou le petit afinga nyama kore mpe na ngai Matata de Bundes, Golf Kizola, le nécessaire. Babi yo Mike Lokamba ta mokuse lowa Kirikou, naofinga yo Mike Lokamba mokuse lowa Kirikou, naozela okende kofunda, okende kotika plainte na age na Mike Lokamba, camarade no ya musicien azotinda ofinganga bo age mona musicien wana ti e ta Mike bo age mona musicien wana yo na age no baotinda ofinga mwana bato ya mokie boleko nga na 23 ans, mineur, mineur de la presse, baotinda ofinganga Mike ta mokuse. Yo nayebi te sozaka soki mokuse na yongo baloka yango tozalaka ya neni mpe nayebaka te, parce que nga vraiment nde naza boye, nakoki kosala badébat te na bato lokola bino na orchestre na bino wana. Bagénérique ezosimba te, nakokenda bino na baniveau badébat, débat, trop de débat te, parce que naza moninga na bino te. Musicien wana azotinda ofinga nga na age no Mike Lokamba bo age mona musicien wana te. Eh mama, oza mbula moko na musicien wana oyo azotinda yo wana. Mike Lokamba, yo ndenge oza bongo 1 wana charge natuni wana bien nano, oza na charge ya Matika Songo. Yo Mike wana oa charge ya Matika Songo, nde ozala bongo wana charge ya Matika Songo. Parce que musicien wana azotinda ofinga nga, mais aloba chez bato bafingaka bato te. Parce que nini atindi ofinga nga, ofinga mwana moke lokwanga yo mokolo? Mike Lokamba, oza camarade ya papa kulutu na biso. Eh, pardon, Mi José keba, tala Mi José, omoni Werrason, eh? Totyaka no bato na place na bango no de génération OK Jazz ntina génération Fally Ipupa na aleki Werrason aza te mpe kotikala kozala te. Bobele Wera seko, Wera nyonso, Wera ya Wera, vanda na yo ya Wera, vanda na yo, umela seko na seko ye. Igwele bigi bosi, vanda na yo, motema mama Sylvie Mampata, umela seko na seko ye. Baoloba sini moto wa Mi José koya nanga komokimisa bino ndako. Na comprendre ke kozala na bino bana ndako te, mpe mwana ndako akimaka ndako te. Peti nanga Mi José, nabengani yo, koyaka su na Wenge te, komeka otya makolo su te. So nayoki Mi José omeki kolobela le big boss le roi de la forêt, mama na osala yo otuna mbwa, otuna mbwa po ani zolo na kaka na se otuna mbwa. Yo Mi José, yo Mi José yo, nga alingaka na nga Jael. Omoni Jael show, Jael show aza mwana malamu. Seyenga na ofinga bamusicien, Jael abanda opekisa nga fort, mais fille wana akenda poto, wana akenda poto anyongo wana, Ndeti Karine okosela héritier Wata makambo, Wata asali yo boye, ozokoka kofuta ndako te, ozokosela héritier makambo. Senga Wata 1200 $ apesa mbongo ofuta ndako, okoselaka Wata makambo. Karine, pardon, yango napona na ngai, pardon, yango napona na ngai le big boss Werrason. Ata na pasi tokolia tokotondo. Ouais, à ne pas manquer, à ne pas manquer jeudi, conférence de presse, Nyamakor le King, conférence de presse, na maître Ninja sika te na tolobela makambo etali ya boya vraiment ebele. Lobi jeudi bozanga te, boya vraiment ebele. Check check, mpe na ngai Matata de Bundes, Fiston Badia, Fiston Badianga, Fiston Badianga, nabosani yo te, Arnaud de Mvwama, 500 giga, réalisateur le plus noble, le plus frais, le plus dur. Hein? Pardon. Eh, Mi José, oza ba charge ya Gloria Olangi. Ami José, oyo bacharge ya Gloria Olangi, s'il te plaît, tya fi na ngai na kimia. Nalingi desordre te. Mike Lokamba, musicien atindi ofinga nga. Yo na musicien bwa age moko, mais Mike Lokamba kirikou les petits, merci les voyants. Kirikou les petits. Tala moto ya mokuse boye mpe na Nzambe. Eh! Eh, dadi soka mwasi ya molai, otala mwasi boye. Yo, Mike, ta mokuse nyama. Mkuso ndie bidon 1 litre yo. Mkuso ndie bidon 5 litre. Mkuso ndie bidon 25 litre yo. Mkuso ndie bic. Eh yo Mike Lokamba mkuso ndie téléphone. Mkusa mabe. Bata mikusa baka fier mais mkusa mabe. Le roi David aleko na molai te, mais roi David aleko na makambo tout. Roi David le roi de bata mikuse. Yo soki oza mokuse ya wapi? Ya pays nini? Faux jeune. Pasteur Jean Thomas Kazadi, pasteur ya solo, pasteur ya nguya. Oyo eza mambo internet, oyo eza mambo tali wenge te, tali mambo mosala na ngai te, eza mambo internet. Ya internet, ya internet, ya mosala, ya mosala. Check, check, c'est pas pareil. Pasteur Jean Thomas Kazadi, loboko ya nguya, loboko ya solo. Pasteur Jean Thomas Kazadi, Pasteur Jean Thomas Kazadi, Pasteur Jean.